Matondo bandeko balandi ya émission na bino to magazine na bino tango ekoki tolobaki désormais ntango iso bokolandaka biso na magazine ye tango ekoki eze esika bokozwa bongo bandeko ya Congo Bopeto Télévision, bandeko ya Africa Telema TV, bandeko ya Moindo Télévision, tozeko sangana bempo ya kokenda bongo mesano kolukela bino bansango iye kosalaka Moindo adwa lisusu mayele to boyebi pe bwanya oyo akoyeba lolenge nini akoki atambola awa na mokili ya mosuni bomo mesano lokwa na tangi ba chaîne iye to kosalaka biso moko te lokola batambusi bongo ya manaka yango tozena ndeko na ngai ya tango yonso bazeli susu ndeko ya ko présenter te ne mampa mambo na bango nde to kotambusa manaka ye pesa meli biso na mokolo mole ne mampa mbote boni bino santé Matondo mingi ndeko na nga esengo mingi pe santé kitoko na kati ya etumba santé kitoko na kati ya etumba tokolikia ndenge tolakaki bandeko balandi ezwaki mwa ntango ngunza manoka matomina bazalaki lisusu te na matalatala na biso mpo nini tokolikia na mwa ndambo ya commentaire ye tosalaki sima ya conférence internationale bazwaki ntango ya kososolisa bino ete mosala kote benda kasi yambo topesa bango mbote lelo toyambi ngunza manoka matomina te lokola motuya lisanga ya nengwa midaki kasi motuya lisanga baninga nepanzwa ngangula bango nde bakolimbola mpo nini ngunza manoka mbote boni bino santé Matondo mingi ndeko ndombele elongo na ndeko mampa na banzi santé zali kaka na kati tumba lobiko ya loposo moyindo matondo mobu ya sika ela monoko atokoti pena na mbula yango ya sika ata bozalaki te tango penza tokotaki na mbula yango lokola tozwi bino lelo yango totombeli bino mobu elamu matondo mingi bandeko na ngai ngapi na kotombela bino mobu elamu pe boko na bandeko banso bazali kolanda biso mobu elamu esika bozwami na banzi mingi makanisi na bango ekomeka mwa moke kotambola ete kolandela manaka ya loposo pembe bazokende na mobu na bango ya sika oyo babengaka bonane kasi biso bayindo manaka oyo topesi bandeko mobu ya sika eza manaka ya biso bayindo kolandela ndenge mbula ya sika esila kokwea na sanza oyo ya libwa moni epai na biso bayindo nde ezali mbula ya sika epai na biso kasi tokobongisa émission wana mpona tolimbola bandeko bayeba ndenge nini biso bayindo tokoti na mbula ya sika na biso pe bongo ezali mbula nini donc na le 31 décembre et le 1er janvier biso kuna bayindo tozete biso kuna tozali te soki loposo pembe baoloba le 31 décembre nde ezali suka ya mbula na bango mpona bakota na mbula mosusu na banzi bachinois mpe bazali mpe na oyo ya bango na banzi mpe baarabi mpe bazali mpe na oyo ya bango ndengolo bake bato na bato bazali na mokolo na bango kolandela ndenge oyo nature ezali kotambola epai na bango nde yango babengaka mbula ya sika biso na ntango na biso ezalaki ntango mbula ntango touti na elanga tokeisi opa tobanda mbula na septembre mbula wana oyo ebetaka ya sika nde bakoko na biso bafetelaki pamba te mbula ya sika ezali eleko ya sika lokola mbula noki bilona ya sika ekobota bambuma ya sika ekobota biloko donc mokili oyo ezozwa mai ezali mokili oyo ekozala fertile oyo bato nyonso bakolia biloko ezali naturel na ntango oyo tokendaka na elanga nde tozokota na elekeli ya kosilisa mbula wana bosepelaki mbula ya sika mpona bokende na mbula mosusu ya sika donc yango babengaka elanga biso bakongo babengaka kisimu donc tokoti na periode ya elekeli mpona totika elanga totika mbula oyo touti na yango mpona tokende na mbula mosusu matondo wana tokoyebaki epesi bino mwa motema shopiso mwa yiki kasi lokola elaki ngunza tokozonga lisusu mpo ya bolimboli mpo ezali na ntina kaka yo moyindo nde ozanga ya yo yango mpe motu ya masolo na biso ya mokolo mwa lelo moyindo ebi bino te tata ndombele en tout cas bisika bokoleka yango kaka bongo te atako bolaki ke tokoluka sujet mobimba
est-ce que ngunza botalisa biso eza bilanda te lokola nouvelle chinois ezalaka lokola nouvelle na bango ezalaka bayindo pe bo créer oyo bino po toyebi ntango balobaka mbula ya sika mbala msu eza nango elobeli mais kolanda explication bopesi c'est que ntango balobaka mbula ya sika donc c'est que mbula ebandi nde mutu elakisaka début de l'année ya bayindo ndenge mpe balobaka sanza ya sika c'est que ntango sanza emataka ekiti kokita nango epesaka su sanza mosusu ya sika to ezalaka elobeli matondo mingi ndeko mampa omoni ntango sanza abimaka soki sanza abimi likolo tikino kati sanza akende kokota asalaka 28 jours likolo ntango sanza akende kokota yambo akende kobima asalaka mikolo 3 soki akoti akosala mikolo 3 nde nsima nango abimi na bamboka na ntango ya bokoko na biso ntango sanza aza likolo ti akokende kobunga mokolo oyo sanza abungi mpona akende kobima lisusu ya sika nde babandi lisusu sanza mosusu donc ntango sanza abungi seke sanza wana bazalaki esali nini esili 3 jours oyo sanza akokende kobima eza elekeli transition mpona bakende koyamba lisusu sanza mosusu nde na bamboka ezalaki ete soki batilisi sanza wana eke bakoti na eleko ya elekeli bato nyonso babelaka bamaladi oyo ezalaka ke babela bamaladi oyo ezalaka ke na ntango nyonso oyo bakomi na sanza oyo sanza abimi maladi wana ezongaka ndakisa ndeti bato babela motu na bato oyo bazalaka ke abuka na esika moko motu mosusu azokaka esika moko soki sanza ezobima sika pasi wana efesala nini efezonga nde bakoko bazalaki na periode ya elekeli wana ya mikolo 3 wana nde bakozwa mai batie libanda na mikolo 3 wana bazwi mai batie libanda likolo ndeti esika oyo ezali ke donc na butu baobimisa mai wana libanda mai wana kosala 3 jours libanda nsima ntango sanza azobima ya suka bakozwa motu oyo abelaka motu oyo esala ndeti ezonga ye basokoli na mai wana to esika oyo yo oyokaka mpasi ozwi mai wana tosali nini osopi po ete pasi wana esala nini eserepete te nde bongo lokola ezosala mabongo na basanza ozolanda esalama mpe bongo na bambula olanda yango siko ezosalama mpe bongo na bambula yango nalobi ke eza ezaleli te ke toyibi yango mais eza ezaleli uta bokoko na biso lokola bazali kobanda na basanza seke na mbula mpe esali nini ezali donc na mbula mpe ezali ntango tozokota elanga ezalaka combien de sanza 3 mois omoni sanza 3 na sanza 3 wana nde yango ezali elekeli yango biso bakoko babengaka kisiu elekeli mpona tokende kokoma sikoyo na septembre ekolandela manaka ya bapaya parce que biso mpe tozali na babileko na biso yango nalobi ke mpona bato basosola malamu tokosala émission mobimba mpona kotangela bato eleko nini tozalaka nango toleka na eleko nini toleka na eleko nini toleka na eleko parce que biso tozalaka na bamvula tete tozali na mbangala tozali na kisiu tozali omoni tozali mpe na babileko na biso mais lokola ezali mokili oyo ebungaka epai ya bayindo yango omoni bato bakomona nde tozolanda mindele te mindele nde balanda biso olanda yango mindele nde balanda biso parce que mwana liboso ayebaka ndenge mwana mibale abotami akoyeba ndenge ya 3 mpe ya 4 mais mwana mibale akoyeba te ndenge mwana liboso asali nini abotamaki yango omoni ke mindele abengi mabele ya afrika berceau de l'humanité omoni ok berceau de l'humanité ya bobebe esika oyo ebandela moto asala nini abanda boneni esika ebandeli moto abanda eki sikoyo bango bakokoma sikoyo fei continent olandi sikoyo donc bake biso bayindo nde tosivilizaki mokili donc soki lelo même toomona baphilosophe même toomona batechnicien même toomona oyo nyonso lelo osala na mokili bato babanda yango ezali biso bayindo donc bayindo tozali kozongela sikoyo bokonzi na biso c'est pour cela boremarke boye fumuki mbangu lokola yebaka manso wana lokola yebaka yango ete ntango ekokoka bayindo esengeli bazongela bokonzi na bango nde alinga alakaki nai kotinda nanu motangisi soki motangisi aye nde na autour ya motangisi ekozala bangunza oyo bakosala autour na ye bangunza wana bazali banani mpe motangisi azali nani nananga kotangisa moninga ezali kaka oyo ayebi mokili parce que soki motangisa oya mpona kotangisa mokili donc olobaki motangisi azali mutu oyo aza artisan ya kotonga mokili parce que mutu asali eloko akoyeba mpe koexplike eloko olandi ndeti tokelika epa na bango mindele mutu asali telefone
Là-bas, il faut défendre yango. Pour exposer yango. Il faut expliquer batou yango. Aïe yango malam. Donc il nous dit que ceux qui tata mokela kila mokili. Voilà na okele mingi na batou bazake il faut ba kanisa ka musika. Ceux qui tata mokela kila mokili. Et que amonike ba indo ba bungi. Et seigneur ba indo ba zonga na droiture ya mokili. Na bandi il faut yemo tata mokeli. Atinda molimo oyo yebi loninge mokili sala ni. Ekelama. Siko tango molimo ne koya ekoya tango ya mo ye pona kotangisa mokili. Ekoya pena bato baza na ba domaine. Wana parce que tango ya koya kotangisa. Ye mutu ayebaki na mai ni na mwezali. Ye mutu atindaki milimo ekokela na nini? Na mai. Ye mutu atindaki milimo ekokela na sama beli. Ye mutu atindaki milimo ekokela na mopepe. Ye mutu atindaki milimo ekokela na kikola mabeli. Siko tango ya koya akoya pena bambasu wana. Ozolana nde bambasu parce que mokili bebi. Bato bazo yeba isute ba kusala deni. Ba yindo babungi, bayambi ma ya mundele. Ba komi kosala ma ya mundele. Ndo mundele a utiliser ba yindo lokola mbwa na kata zamba. Azwi mbwa na kata zamba ayene pene na ye. A former mbwa, a pesi komo milo. Mbwa akomi kokenuka kokanga banyama. Bandeko ne banyama bona ayaka na wepa ya muntu. Muntu akolia nyama nyama mbwa akangelie azwa mukuba faili abwakindo mundele a former moyindo pona moyindo akoma auxiliaire musaleli ya ye mundele donc eza lobimi docteur okobima docteur nani ya mundele eza lobimi ingénieur o ingénieur nani malgré ba pesio papier wana okosalela papier wana te kasi yo kosalela nani mundele on a dit sikoyo lokola bayindo basaleli mindele banda colonisation nde fumukima tellement zalaka visionnaire fumukima amonaka musika donc naebite capacité ya vision fumukima soki lelo mosusu bayindo bataka fumukima on est prêt éviter pe faire passe parce que fumukima amona musika amona ke processus ndenge bayindo bazokendela mpona kokende kokoma na esika oyo lobiko na bango koya bazongela bonzambe botata mokili nde esengaki baleka na bapériode oyo fumukima bapesaki biso mpona leto ya kokoma na esika oyo motangisi fasalani aya engoni bake fumukima amonaki période oyo tozali omoni amonaki période oyo donc amonaki sur le plan politique amonaki sur le plan social amonaki sur le plan technologie donc fumukima amonaki ete bayindo bakokoma ti esika oyo ezali ke na politique batamayele bakozala lisusu te na scientifique batamayele bakozala lisusu te na culturel batamayele bakozala lisusu te ayebaki nyonso wana nde esengelaki motangisi yaya alimbola yambo nanu bangunza oyo bayaki mpona nini omoni ndeko ndombele ndeko mapa ntango toutaka mokila molimo ntango toyaka kolata nzota mosuni ezali purement scientifique mais oyo esalaka ke mutu abotama akola ti akoma na age akomiyeba eloko oyo esalaka komiyeba ezali spirituel donc esengeli nzoto na yo parce que mwana ata nabotamaka azalaka na makolo azalaka na mutu azalaka na maboko azalaka mpe na bisalelo mais na bomwana bisalelo wana nyonso esalaka te wana na bomwana nyonso wana esalaka te meme maboko meme makolo ezoningana ezosala mouvement ma azosala ntina na yango te mais ntango oyo moto amiyebaka nde ezali ntango oyo okosalela maboko na yo okosalela misu na yo okosalela lokolo na yo lokola ezali bongo na kibomoto ezalaka mpe bongo na kimolimo okoki na yo koya ke ozali mobikisi mais ntango oyo bilema no ya nzoto ekoli ozolanda siko mpona osalela mai oyo oyelaki ekozala mwa mpasi mais ekokoma na etango moko ifo molimo moko ya mosungi ya ti okososolisa yo mosala oyo osala nini oyelaki matondo mingi ngunza tokokoba malembe tika tozongisa pilote abanda ya komema biso tata ndombele mayele ya mokili ekosila mayele mpe esili moto yango topesa ye raison te etuni bino lisusu moto na kitoko ekumbi biso lisusu na siki ya masolo mayele ya mokili makosila mpe mayele masili sur tout le plan lelo bayi politike eboze koyoka kondongwana bato bandimi likambo na tongo na 8h30 na 8h32 minutes basusu bayangani elakama soki ezali kokamwisa bino biso ekokamwisa biso te bakombata babandaka elongo kofinga président lobi nango bandongwani bango na bango mayele ya mokili ekokoma na suka me lelo tozonga nano na loyembo
ya papa na biso Verkis Kiamwanga na Mateta biloko ya bankoko ngunza manoka ze kosala mino kosunga miso ya bato me baindo bandimaka te beglize bikeko ya mindele malamu ya biso baindo nkisi bakenda nango na bamise banjelu yonso mindele etikala bongo ata papa na biso Verkis Kiamwanga na Mateta denonsaka na 74 me telelo eze kokoba maye ya baindo eyebanaka te mpe elingamaka te ngunza ekumbi ngai natuna bino motuna yambo na ino ndenge bozeba ngunza boze na mille ino difficulté soko tokodefa nkota balingaka bino te ngunza ndoki ngunza moto ya nkisi po biblia efinga bino me toze kokamwa baconférence ye boze kosala ntango na ino bino bangunza bosalaka conférence internationale eze na mpasi baasiste bino na bayi politike na bato ya ntina oyo baze kokamba lelo bozwei lisusu bato ye babenga bandoki ya kala bachef coutumier na mikila na bikoti boye kobakisa lisusu na molongo ya bino baye bondimamaka te mpo nini boze kose komplike tache ndenge matondo mingi ndeko Ndombele eloko moko na kolinga na bino pe balandi bako kososola eza boye mokili oyo tozali ekelama na automatisme te bien mokili oyo tozali ekelama na automatisme te soki baloba na biso ete moto azali elingeni ya tata mokili ndenge oloba ke soki omoni tata mokili nde omoni moto sikoyo soki moto azali elingeni ya tata mokili ndenge oloba ke lokola tata mokili akela mokili oyo mokili esalama mpe mokili esalama na badifficulté na yango mpona nini po ete lelo meme nzete kaka mpona azwa forme na ya kokola mpona lobi abota mbuma biso tolia yango azokola na badifficulté nzete kaka bon meme mwana kaka yo boti ale eloko te ya mabe mais mwana wana kaka mpona apusana akola aleki na badifficulté ayebi eloko te eza mbalani ya yambo aye na kata mokili mais mwana mpona telema eza pasi mpona meme ambuluma eza pasi mpona telema eza pasi mpona loba eza pasi mosusu kuti ezala mpona loba kaka il faut bosimile ye il faut bosimile ye mpona loba omoni eza na eloko moko bakoko bamayele mwana ndakisaka na kopesa mwana azoloba mais koloba na azoloba ndambu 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 yango babela kobege mwana azoloba na aloba ndambu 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 ezokata na kata na kata oko mwa likuku ni moko bakoko ntango bamonaka eloko wana epai ya mwana sikoyo botuna eza na mayele moko bakoko basalaka bakoko bake na mai bake kokuta esika shit ya mai ezosalama mwe bashit oyo esalama bakokuta esika shit ezosalama nde kaka shit wana ezosalama ndenge ozotuta mabanga epesi makelele epesi so oyoka sikoyo so wana bango bakokende kaka na esika libanga na mai ezotutana na epesa so wana bazwi kaka mai wana bakenda yango esika epai ya mwana oyo mwana azobenge bazwi likasa basali ngongo batie boye bazwi mai wana babali kotangisa likolo ya ngongo mwana wana azomela akomela yango 3 fois 6 fois 9 fois mwana akomi koloba normal bamosusu bazwa kaka mwana azosuba moni bazwiki nzenzi ngoma tana nani mayele wana bazwiki nzenzi ngoma balesi mwana kati kosuba mais pourtant balobi tata mokeli asala nyonso na liloba na banzi esengilaki te mwana akuta na bakokoso wana mais sikoyo biso sikoyo ntango toye il faut koyeba bakokoso wana tata mokeli ye moko asala nini akutanaka na yango moi mpe na mokili bato bazokutana yango ntango bangunza baye message oyo bangunza na yango mokili oyo bangunza baye nango eza ya bokeseni na mokili oyo mundele abebisela bayini ozolanda sikoyo esengeli nature oyo bangunza baye nango nde ezali nature ya tata mokili parce que tata mokili aza naturel artificiel nde eza monguna artificiel ezali nini artificiel ezali boye ezaleli oyo mindele bayindo baza na yango ezaleli oyo biso bayindo toza na yango tomemi yango epai ya mundele
Et là, on dit que beauté zaleliwana et pas ya baindo naturel, mais pas ya mundela artificiel. Et là, on beauté zaboui. Moi, il y a un peu de lelo en Afrique. Et ça, moi, il y a un peu de Europe. Et ça, moi, mais effet à rayon, il y a moi, et clairement à rayon, il y a moi, en Afrique. Degré, où il y a un rayon, il y a différent, dans degré où il y a en Europe. Nous avons degré différent. Si vous avez un scientifiquement, il y a en Afrique, bakobalana na degré ya moi wana, même na butu, même na moi. Et ça scientifique. Donc tata mokeli tout ezalaki calculé. Tant pas ki kokela mindele. Kola de la esika o Paul o mindele bazo zwila éclairage ya moi. E kobalana na lolenge oyo bato na mindele ndenge ye akosalela. Ndi ya ko salete mindele soki aye na Afrique. Aozana mali ya ko vivre awa. Par rapport à mboka na ye. Ndenge moko na biso ba yindo soto kei kuna. Toza na difficulté ya ko vivre na climat na babo. Bon soki kutu na kata nature. Bo kese nywane ezali siko yo zwi bizali oyo yo o menya ko pas mundele. Omoni et pas mundele ko botani. Et compatibilité. Ndé komi mabe pa inaye. Ya mona ezali moko te za mondial. Ndenge pe ezana religion moko te za mondial. Nyonso elongo bani na mutu moko siko il faut ba yindo malamu pa na yo et pas na yebi siko il faut ba yindo ba kota na kati pour na ba comprendre ba ngunza ba yena nini po de so ba yindo ba koti nde ba comprendre que mokilo ba ngunza ba yena mo eza mokili o ezalaka ya mundela sala nini aya yango ko sala ke lokola batu oyo mundela forma baza ebele na kata mokili ya ba yindo nde ba kobanda ko sosola te makamba ngunza ba yena ko sikoyo eloko nini ekoleka epai bamuda mpona tosoma na mutuna ya ndeko ndombele mpona nini bato oyo biso toyo kobikisa bazosala nini bazoyoka te mais eza normal ngana otuvamo normal mpona nini te mwana oyo akelami na makolo na maboko mais même jour te akelami atambolaki ubie ntango mwana atelemi mpona tambola ifo akwea riske epo efo abuka boneni tata mokela moniki soki ntango ye abukani tata mo alobiki bon nabomaka na mwana ome atiki eka ti akotambola c'est que moi, on a l'équipe de difficulté. Il faut monter à des difficultés. C'est pour cela qu'on remarque même si on pense sur les cas, il y a qui pas vite, il y a vite en canne, il y a Sankara, Tokeina, Mboutelumumba, Tokeina, Batouana, Nyonso, Balekina, Bakokoso, Wana, pour être comprendre que sens il y a tout le monde va y aller. Le cola tata Mokeli. Les cas appellent la cocoso, on attend qu'il mokili. Et c'est qu'il peut battre les gars cocoso. Donc, biso, il faut tous les canabas cocoso. Et pas la biso fait dans la naturelle, il fait ça là. Donc, là, il faut, bandeko baola, il faut ba finga mouza mandoka. Pour le mouton à fingi, des gars on comprend les gars, des gars à fingi, c'est que n'a comprendre les gars. Il faut ça l'effort à faire à comprendre. On dit, parce que ceux qui a fingi, n'a pas le look na zone qui s'en finga nae. Moi, je peux se comprendre les athées, moi, je peux dire que il faut que ça va de ça. Donc, il faut y avoir finga pour y considérer mon kilo mundela yela qui est des amouizali yaye, donc à bossanique mon kilo, les amis mon kilo artificiel, et ça munguna, et ça les satan de faïnaï. Donc, c'est pour cela que vous aurez remarqué, ma solo nyonso, toute ma conférence nyonso, autres ça là, et ça moi pas si pour être bandé qu'on a biso, bengi ba politicien, bandé qu'on a biso to bengi technicien, bandé qu'on a biso to bengi homme de science, ya mayele. Et ça moi pas si pour na ba poussa na pona nini, pambate bango, mayele na bango isa ya papier. Oyo mundela sala nini, apesa ki. Omoni, mundela commissaire Lolendo. Donc Lolendo ezalaka na musunité, Lolendo fait dans la spirituelle. Lolendo fait dans la spirituelle. Parce que Lolendo c'est comme na musuni, ezama passe. Eza lokola elambo ngana lati. Et koyi kosalisa ma fierté. Fier il fait dans la musuni nanga. Mais so yo ko pesa fier na elamba. Vous avez importance, ils ont une importance parce que ba ko sabisa elamba te, ba ko sabisa nde yo. Omoni, siko mundele tangoye alatisi ba to importance ya molimo te. Mais atakisi ba yi de importance ya musuni. Ya ba yi de ba koma kitama komi docteur. Azomona même mwana oyo abotiye on dirait papier hygiénique. Omoni nzoka obosa ke mwana oyo aboti akozala mukolo na ye na ba incarnation. Omoni na ba incarnation ke mwana na mukolo na ba incarnation.
mais ye ayebi yango te yebi kaka ke lokola nga aza mokolo oyo aza mwana nde yango moni ezopesa badifférence wana kasi wana biso tozolaka bino ndeko Ndombele ndeko Mampa déjà tokomaki na ntango yango ntango esi ekokaki lokola ntango esi ekokaki il faut biso bangunza tobimisa epai ya bayindo maye oyo toyelaki mais ngunza bo c'est compliqué po bo bakisi lisusu bakutime po nini na ino bino moko te bosali effort bandima nano bino po boze na tâche difficile boke ko bakisa lisusu bakutime déjà considéré depuis la nuit de temps basorcier bato ya soloka matondo mingi ndeko Ndombele tozali na mikili mibale tozali mokili ya molimo tozali na mokili ya mosusu soki tokei na mai na bandi na mai tokokuta bambisi tokokuta ngando tokokuta banyama oyo tata mokili asala na nini na mai soki toyei na mokili tokuta banzete tokuti mpe mutu tokuti mpe boye tokuti mpe boye biso bangunza toye kobunda etumba oyo bayindo baza ya kobunga bayindo babungi na nini bayindo babungi spirituellement bayindo babungi physiquement biso siko ntango toye traitement na biso ya liboso ezala spirituellement ntango tokokoma na physique parce que tokoleka na baétape na etumba première étape ezali etumba moko etumba ya molimo deuxième étape ezali etumba ya musuni nzoka bato bazogarde pouvoir ya musuni eza banani bakutimi olanda tata mokili ntango akeli mokili bisika nyonso oyo akelaki mokili ndenge oyo akabolaki baesprit milimo chaque groupe esika oyo yango ekendaki atiaki kapita siko elobi bongo nolenge mokili ekelami eza ndenge wana mpo nokende na mai yambo nanu mai baobengango mai kombo wana mai esika yango euta toyebi te mais biso tobenga yango nini mai seke eza na esprit mobimba kombo nango nini mai seke mai wana ye moto akengelaka nini mai siko soki na eza mposo nakende na mai il faut natonga bondeko na nani na mai eza principe ya nature so nake na zamba il faut natonga bondeko na kolo zamba eza principe ya nature so nake na cimetière mpo nakota na cimetière il faut nakota na banani na baresponsable ya nini ya cimetière siko ntango biso toye na kati etumba oyo toye tobundi etumba molimo tomoni bon sikoyo tata mokali bon phase ekomi phase physique il faut toassocie sur banani baye oyo bazokumba pouvoir ya phase nini physique nde tozwi bakutini tobandi soko société bakutini sur le plan spirituel lokola bacomprendre spirituellement oui bon on sait que biso mpe tobunga moni parce que mundele ntango ayaki amemeli bayindo spiritualité bondima yesu oyo ete ye ni moto aya kobikisa banani bino na suka nango bokende wapi lola ntango bandimi akepa bakutini ayebisi bango ke biloko ya mokili kosala nini ekoleka boyela na bokonzi ya nini kutime pake kosambela mpona luka bokonzi ya nini sikoyo ntango biso toye il faut tosala réparation ya babiteni wana nyonso tobandi nano na ete na molimo apo tokepa bakutine makambo bayebisa bino eza lokuta bino nde boza bakolo nini mabili fo boloba bosaka mpona lobika bayindo esala nini ekota seke tokomi na phase ya likokisi visibilité matondo bandeko balandi matondo na ngunza manoka tokoliki penza motuna mana ezalaki vraiment na ntina makasi tomoni awa makomi ezese ko bakema kasi ndeko Mampa kuna pe ekomelesali mosala nango penza koleka malobo mboka bino matondo mingi motuna oyo toyibi na eyano bangunza bauti kopesa tokomi na phase physique tokomi na phase ya likokisi talisa biso na ngunza maye bozoloba ya niveau religion soki tozongi na eleko ya musée balanga nzembo bayembi yango na bachanson patriotique kimi ekoya te soki tosangani te kimi ekoya te soki politicien asengi peuple pardon te mboka oyo mosolo nango ekwei mboka ane esengeli mpe ekweya balanga nzembo bayembi bino na religion boyembi mais eza na politicien moko na approcha na banda kotalisa maye oyo ebeloko ayebisa biso avi je connais toyebi maye wana nyonso mais nini ezosala te pouvoir politique wana ebala mbala mosusu le bâton de Moïse oyo ya suka bino mpe bobimisa nguma emela mpo balanda bino puisque bayebi
bayokaka pe siko kilo wana ekowuta wapi ngunza matondo mingi bazopese bino mbala mosusu matondo mingi ndeko mampa omoi keloko mo mpona bandeko balandi bacomprendre ngeta soki okokuta mutu azobongola foulard ekoma ndakisa mbeli voilà bato bakotondele bazokamwa eloko ya zosala mais so tali secret na ye na kati ezali ya 500 francs to mbongo yo kopesa ye bolingi ekoma nini te tolingi ekoma sardine avi foulard asala ekomi sardine yo vi 500 francs osali opesi mutu mosu aye olingi ekoma nini ye sikoyo azobikela ndeka na bambongo bino bosani bozopesa bino omoni mutu yango aza sombre aza danger sikoyo me mutu wana chaque jour ayaka kaka wana mpona bopesaki ba 500 francs na kati ya bato nyonso baza wana oyo babana kopesa 500 francs mutu amayele na kati na bango aza te po te mutu amayele soki aye place wana akoteya ndeko wana akoyebisi oleki oyaka kozwaka bambongo oyo ozolia oyo ozozwa ekolo oni ezali olukaka bapapie yango eza libele mpona osala bamystike na yo soki sardine yango ekoma nini ebele osali izine na yo obandi koteka tomo bimisi na oba 500 francs na ebele obandi koteka na banzi mayele wana eza te siko mituna wana ezoya sikoyo epai ya bayindo mpona nini bangunza basali kaka te mbala moko adimi bango te soki tosali bongo tobimi na loi ya nature parce que loi ya nature eza loi oyo tata mokili akelaki mokili tata mokili akela mokili na automatisme te nazozonga kaka wana biso nguya na biso ifo emonana ekomonana na ntango nini na ntango oyo ndeko moyindo esika afandi alandi mateya ya ngunza manoka alandi mateya ya bangunza amoni ke te ifuna na fumuki mbango tanga bani ko na fumuki mbango akomona biyano na ba problème na ye ne nguya siko ya bangunza saini emonani pe nguya fumuki mbango saini emonani donc à partir ya bososoli ya batu ndenge bango batu ya kokoma parce que so to bito keneka ka ndengo wana bayindo bakobika te tingana sa losambo mutu ko esika fai na ndako mamo po fumuki mbango bimela ye po makomi se sala maka po mutu wana mpe ntango kaka akoya mpe kaka mbala moko po alongwe mpe mbala moko po parce omemi na ntina ngambo wana il faut tokende na conscientisation donc conscientisation eponi mutu te donc ozala président de la république ozala opposant ozala majorité ozala société civile ozala mutu ya basse classe ozala na baforme nyonso oyo ozali il faut ozala nani conscient parce que soki bato bakomi conscient bato akoyeba don na ye mosala ye asalaka toyebisi ye omoni mosala ye osalaka eza kaka mosala oyo nzete asalaka eza mosala oyo mabele esalaka mingi bakanisa memi mabele oyo ebotanaka te mingi bakanisa memi mai ebotamaka te mingi bakanisa memi mabanga talo ebotamaka te biloko ya nyonso ebotamaka eza na phase négatif nango eza mpe na phase positif nango ezosala mpe reproduction yango ezosala ke banda diame banda kobima esilaka te banda kolte banda kobima esilaka te parce que eloko ezosala ke esila te parce que eza na reproduction na yango esika yango ezali donc il faut moyindo akota na phase ya kocomprendre esika oyo reproduction esalamaka mpona yeba ndenge na kozwa bamatière na balusa yango boye parce que ndeka tozala kata nzoto tozwa sikoyo bato bamaya koexplike biso mai etambolaka na nini na kata nzoto mpe bongo makila etambolaka na nini na kata nzoto soki makila etambolaka na bavene mais mundele alobi ke mokili mobimba nde ezali mutu momi eza mokili siko toluka diama na kata nzoto ya moto ezalaka wapi petrole na kata nzoto ya moto ezalaka wapi cuivre na kata nzoto ya moto ezalaka wapi siko soki toza na posa siko totanga mokili tokobokozwa kaka mutu tosalini totangi mutu totanga mpe mokili estce bayindo bayebi biloko wana il faut sikoyo batangisi baya baexplike makila na kati ya nzoto ya mutu yango tobengaka makila na mabele makila mpe ezali mabele yango babengaka ndakisa bakobenga yango petrole omoni il faut sikoyo bayindo batanga eloko wana mabele ekabwana na biteni boyi ti tozalaka boye likolo ezalaka eteni boye mabele na sa mabele eza eteni boye mabele na se kuna ezalaka eteni boye ti na se wana ya mabele eza eteni boye moto oyo bino omonaka likolo na sa mabele mpe esalaka nini ezalaka il
faut bayindo batanga nzoka pona bayindo batanga il faut consensus sala nini elamuka neti ko biso bangunza tangu toye na ba solution ya mona de solution ya momuta ndima likambo na fasadi il faut comprendre yo soka comprendre après ça ini andini tokobikisa bayindo na automatisme te parce que eza na mokili moko te oyo etongami na automatisme. Europe etongami epai na bango moko, Asie ezotongami epai na bango moko, Inde ezotongami epai na bango moko, Baharape bazotonga bango moko. Donc automatisme eza te, mais oyo eleki kotonga eza liboso conscience. Soki bato conscience elamuki bango nyonso sikoyo batali esika baguide na bango ezali nde baguide sikoyo bato oza na aide spirituelle bango baza aide physique tobandi sikoyo explike bango tala nzoto esalama boye tala bunda esalama boye soki oza na poso eloko boye boluka ntango esika bokomona boye bokomona eloko boye na kati ezali matodoni conscience nde mama na likambo mokolo oyo conscientisation bososoli ekoyingela nde peut-être yango kozala nzela nakopesa exemple la fois passée na conférence tant ofandi ndenge moko aleki alobi naza na ngai na batitre oyo ya ngai me liboso na bino batitre yana nyonso ekwei bana mosusu yango mpe yango tozoluka po bato bazotelemela makambo mingi bango bajelekone bakozwa bino neti bazoba me ntango sikoyo omoni jelekone atambola asali toute sorte ya formation me liboso na bino amimoni zero bana mosusu bayindo eloko wana nde moto ezozanga biso ingeta omoni mundele akomisa moyindo bongo parce que mundele ntango aye mundele aza male aye na baitelo na ye moyindo atangi donc akomisi moyindo artificiel siko artificiel ebundaka mingi na nini na naturel parce que lingaka naturalité siko soki mutu déjà akomi artificiel est-ce akolinga naturel akolinga naturel te bato batiaka tioko oyo batela ngwe ndenge moi eza makasi alingi obima te parce azobangani aobanga natike osikisa ye donc mundele akomisi moyindo bongo nde moyindo abandi kobundisa natire na ye mais lokola natire babundisaka mo te nde yango natire fait defe kosala nini ekolonga yango etumba tozali na yango moni yango etumba tozali na yango donc bandeko bazopusana te kolandela batitre na bango bakopusana kaka parce que eza na mutu moko te alingaka teke moi butu eya biso nyonso ezala ko tozala kope moko ya makasi ozosala misukasuka mutu ekosala ekokoka kope ane mpe kosala ekosila donc tant que tozopusana bayindo baye bango ke butu na bango ezali koya matondo ngunza manoka matondo ndeko na ngane mapa toyebi ke kuna mituna ezali na inoko komama kasi ngunza lelo boze kotala mokili so vrai bino bokomonaka mokili lolenge moko na bato te biso tozali kotala mokili mpe lolenge moko na bato te yango maye mpe tozali koloba ezali capte te na bato mais ke bokoki koloba vraiment mosala na bino ezali na évolution mpe bato baretenir nano nini en un mot répétition ya baconférence internationale tomona mpe baconférence bato mosusu basala et aboutissa na eloko te bakei mpe na barésolution suivi eze te et surtout tolobaka yango awa na république démocratique ya congo mibeko miyalaka mais suivi alaka te bino mpe baconférence internationale bolobaki yango na manaka eleki bosala mais mbala ya yambo bokenda na bacommission mbala ya yambo bokenda na barésolution kasi na biteni mosusu mpe basala na barésolution mais suivi ezala te bato baretenir nini est ce que bino cette fois-ci suivi ya barésolution mpe kozala matondo mingi ndeko tombele eloko ya liboso na ninga na yebisa bino ezali boye tata mokeli force na ye ezalaka ndeti lion mokasi na ye ezalaka ndenge lion azalaka lion soki alingi aza na nzala yambo akende kochasse mpo na lia ifo aganga akoganga mpona ayebisa bato nyonso banyama nyonso bazali peleke naza na nzala oyo akozala distrait nde wana bakosala nini bakolia nde sika force ya tata mokili ezalaka na etumba oyo tozali kobunda
tout ça là ba conférence ndenge bolobi kasi conférence à tout oyo ebimisi ba résolution oyo yango ebimisi ekokota esika oyo badécidere bazali mpona nini eza na religion moko te na monde oyo epesa impulsion nango te na développement ya bato. Christianisme nde yango edéveloppa yango, bouddhisme yango azi ezomata mpe bonso totefa bara tomona islam. Biso mpe lokola tokomi na phase ya religion, il faut sikoyo religion na biso ebimisa babase oyo politique mpe économie même na social ya population. Sika ya ba politicien ngo batia kabino atakate. Ndeko Ndombele nalobaki bien que Lyon avant Lia agangaka. Ingolo bake religion parce que biso tito sala musala. Tuna religion. Tuza milimo. Isika molimo azalaka. Ndesika tata mokela saini. Asfandi. Tata mokela za molimo. O eleki milimo nyoso na nguya pe na mokasi. Sikoyo bangunza. Bana na relation nana. Tata mokela bon sikoyo ngongesa nini ekoki bosa la conférence ba résolution boke no pesa on abate musuni moni ta musumu tuna yozo tuna musu pesa na ngunza moka tuna pe tata mokela nde tata mokela ya nola ki ngunza na ite dio avalia atala la nini agalaka donc so résolution na ezali koganga ya nini ya lion ba msupe bozana nyoka oyo komela ba nyoka fa yana obite koganga ya lion des résolutions tant to pesi ba yeba kolanda ngolo bake ba mwana ba ona sauver bato ba kolanda ti kokalika nani ya ma oyo faini ata distrait de yini ya osala ni akolia matondo ngunza toze ko poussa na vraiment kolandela pe ngonga yango réalité za kaka makambo mike mise ya koloba kasi ntango eze kolanda biso na sima. Est-ce que ezalaka penza bongo etinda ya fumuki mbango esengelaki na bino pe bosimba mai politique eto réalité ya terrain tango bokoti kosala mosala nde bomoni ke ata boyaki na molimo esengi tango na tango mwa ngonga ike bosimbaka pe bokotaka na tango ya politique po totuni bongo na ntina po balobi fumuki mbango atikalaki kosimba politique ata mokete mais lolenge bino boze kosimba bo respecter tinda nto réalité ya terrain imposé bino boti ape moi liso na eteni ya politique matondo mingi Ndeko Ndombele mutuna eza kitoko tango mosupe po bolia malamu mutuna eza kitoko makasi bayindo bazali konyokama ya bayindo Ndeko Ndombele eza na molimo to na musuni na bandi eza na musuni pasa bayindo eza na musuni soki tata mokeli akotinda mobikisi akotinda kolandela pasa molimo to akotinda mobikisi mpona aya kopesa solution na pasa musuni na basi na pasa musuni nzoka nde musuni ezokambama na bandani na bapolitisien ozolanda musuni ezokambama na bandani na bapolitisien bango baza koincarne pouvoir physique siko ntango bangunza baye koluka siko solution na nga moni epai baye komemela bayindo solution bayindo baza na pasi bayindo bazolela mutu na moi bazokufa bazola nyonso ezolekela bango na pasi ntango biso toye tokokota directement na kati ya résolution ya bapasi to tokofana na molimo boye to bana koteyaka te parce que ntango ozoteya mutu eke mutu wana na pasi akoyoka yo te il faut boke na solution eloko nini ezonyokola bayindo eloko ezonyokola bayindo po ete mentalité na ye conscience eza ya kolamuka te ayebi kosalela mabele na ye te me mabele yango nani azokamba yango mabele mutu azokamba yango eza nani leta tokende nani kososolisa nani leta mpona leta yeba mpe kososolisa population po ete population alongwa na aliénation mentale wana nde yango toye donc etumba toye na yango bokanisaka te mpe bandeko balanda bakanisaka te ke etumba yango tofandi tomoni mpasi nini ezosalama nde tokota siko na poli te toyela nde wana parce que eloko ebomisa fumuki mango ezali molimo te ezali politique basoda oyo baye kokanga ye ezalaki banani bapoliticien seka yelaki banani eloko ebomisa ya kimpavite ezali eza politique eloko ebomisa ya mbuta lumumba eza politique
eloko ebongisa eya vitankanga eza politique eloko donc baprofete nyonso ya biso bayindo bakufa na ngambo kaka ya nini ya politique donc politique wana nde esika piège oyo mundele asala nini atiela bayindo mpona bayindo basala nini balongwa na pasi oyo bango baza na yango te donc prophète nyonso en tout cas ntango oyo akóma mpona kosala mosala nini azwaka problème na nini na politique il faut tokota eteni wana mpo te eteni wana yo moto oluka solution mpe bolamu ya banani ya baafricain parce que na batango nyonso oyo biso totraverse kobanda na ntango ya indépendance ya kasavubu koleka na ntango ya mobutu tokóma na ntango ya mose kabila ti lelo toza na ntango sikoyo ya président kabila kabani oyo tozali na ye politique ezali kokende kaka komarke le pas parce que eza na influence moko ezokutani libanda donc religion ntango ye il fait sosolisa bato esika influence ezowuta vrai mbikudulu nde yango wana parce que bato bazonyokama konyokama ya bato ezali mpona kokanga bandoki te konyokama bato ezali parce que bokokanga bandoki ata 1000 fois mais soki bato bayebi ntina ya mabele te soki bato bayebi koluka te en tout cas kindoki wana ebandaka kokoba donc vrai kobikola ezali yebisa bato ke bato bazonyokola bino eza midele tokabola na banani na midele toyeba évolution ya nini ya mabele nde yango wana vrai prophète matonomi ngunza vraiment tokomi kobenda suka kasi tokosilisa te tokozongisa manaka epai ya tata ndombele te soki totuni motuna oyo te ngunza na émission oyo ntango ekoki tokosenga bolanda yango na bachaîne na bino respective Congo Bopeto TV, Africa Telema TV, Moyindo TV, Congo Ingeta TV, boza bomesano pe Congo Bilaka TV. Ngunza na nzela ya bitando oyo nyonso totangi bomeka kopesa bayi politique message wana mpona nini soki totali na année 71 recours philosophie ya recours à l'authenticité esimbaki mpo politique abalaki yango kasi lelo soki totali politique ezokoka kobala bainvention ya bayindo te soki otali kote ya bato basala vodka ebandaka boisson traditionnelle bafromage ya makasi toliaka awa ebandaka baindustrie moko familiale babex babrasserie ya makasi ezalaka balimonaderie moko quartier mais ntango politique ebali yango lelo omona mpe moyindo aboyi lotoko mais abosani ke vodka ebandaka na nzela ya lotoko moyindo aboyi ntsamba ntina basitation moto aza na facilité aloba les carottes sont cuites mais moto aza na difficulté aloba mwamba ekoti zelo wana biloko bavoyo mais eza citation mobimba po moto amesana kolia mwamba ezalaka na elengi moko mais soki ekoti zelu na munoko koleka susu to donc eza citation moko proverbe moko ezotalisa ke tokomi na situation moko difficile mais lokola eza na munoko ya mboka moto amoni yango elobeli ya bavoyo donc en tant que ngunza ya religion africaine bopesa bayi politique message et puis bolakisa bango responsabilité nini bazosimba na maboko po bainvention bikela nyonso eza nango matondo mingi ndeko mampa na banzi tokoyebisa bandeko na biso bakambi na biso ya politiki boye balobaka mwana soko boti ye aza na kati ya ndako na yo aza mwana ya yo te akozala mwana na bino to ya mama ntango aza na lelungu kasi soki mwana botami akomi mwana ya leta eloko balobaka eza yango nde yango nazoloba meme na majorité meme na opposition ti tobotami biso nyonso bangunza oyo toyaki na mokili mpe tobotami toza na bisika nyonso tozali tobotami na Congo mpo te totindamaki na Congo toyaki na Congo mpo na bino bapoliticien ya bacongolais yo mpe esika yo ozali politicien na ngambu nyonso oyo ozali oza na likabo mpo ete obotama na eleko oyo bangunza bazali yo mpo ozala politicien na ngambu na yo siko biso toza na aile spirituelle eloko mona lingana liloba na bino bolongola nani kobanga bomona te ndenge midele bakotisa bino na mituke ngunza azali nganga ngunza azali ndoki ngunza azali mosala mabe wana ezali midele nde moto batangisi bino bongo bakolisi bino bongo me mwana oyo oboti na kati ya ndako na banzi mwana wana akosunga yo mokolo yo kokoma mpaka lelo oyo biso religion africaine ye na bangunza nyonso mpe ezali koloba na bino toza na posa teke
eza na mutu moko apesi biso 100 francs 200 francs mpo totelema toloba mais tozoloba na bino mpona kolekisa bino ete position nini tata mokili azali nango vis-à-vis na Congo mpe position nini tata mokili azali nango mpona bapoliticien ya bacongolais eloko nyonso yango esalama il faut koavertir lelo bozomona meme toke meme na ngambu ya bapoliticien mingi toke na ngambu ya baopposant tokomona baokoka kosangana te eza basigne elingi oloba te ke religion africain aza contre bango mais religion africain aza pour bango mais eloko nini esalaki bazosangana te mindele bazali na elakeli moko na eleko oyo ya kopanzana ya kozanga koyokana ya konyokama ya kobetama tanke bino bakokende koluka basolution na bino na poto esika oyo baza na bilakeli makambo na bino mpe mwa ebonga eza te yango bozoremarke bosali bareunion boni na poto oyo bozwi solution eza te bazolakisa bino kaka boye sini wana eza kaka boye bozonga na Congo po ete na ngonga oyo Congo ezosenga na opposition na majorité na société civile na population biso tokoma bomoko tosala sikoyo force lokola religion déjà ekomi religion déjà etelemi na kati ya Afrique religion sikoyo ekosunga ba homme politique spirituellement ndenge nini bakokambela politiquement mais tant que bozo négliger bozo mona religion fait dans la ndenge fatigué ça bozo mona religion fait dans na ba bisalelo mituka il faut botambola mituka il faut bozala boye il faut zala ba domdo tant que bozo luka komona biloko wana midele bateli bino ba temple ya minene tant que bozo kene ko luka yango bozo sala ba erreur grave naïf bandeko na ngai bapapa na ngai bakoko na ngai bayebanso boza na politique botangi na bino na badimension ebele mais boye bango ye moto atanga koleka bino eza tata mokili mpo ete yakela nanu yakita te na mokili mpona kolakisa bino baye oyo yakela mais azoya na nzela ya baye oyo azotinda na mokili ya mosuni boye be ete ntango eza grave kongo ezoleka na ntango eza grave na bino mpe bakombata oyo boza na poto oyo bozwaka ntango ya kotelema kofinga kochola bangunza ya mfumukima onalikanisi ke baokende kozwa mbongo quelque part mpona basala baye bazosala nzoka bozobosa na ete fumukimbango yakipa vita mbutamatwa soki akomaka ntina niveau ya kokufa yakipa vita batumba ye mpo nazwaki mbongo ya roi te fumukimbango 30 na boloko mpo nazwaki mbongo ya roi te ya vita nkanga mpo nazwaki mbongo ya roi te baye nyonso bakende bakufa ti basala bambeka po te bayebaka ete tata mokeli mpo nosala mosala na ye il faut oyeba korespecte bolamu na ye tata mokeli na basacrifice oyo motu nyonso akolaka na yango nde akosala mosala lelo oyo soki religion africaine tozosala baconférence tozoorganize tozosala baémission ya boye po ete bakombata babundi ya bayindo bazali baye oyo bazosangisa 100 francs 200 francs 300 francs basangisa po ete sango oyo esala nini ekomela bino nde tokoki te kokende epai ya motu mpona motu apesa biso 100 francs 200 francs po ete lete epesa biso 100 francs 200 francs parce que risque ezali motu apesi yo 100 francs 200 francs adicte yo oyo koloba yango tozoloba na bino bapoliticien toza te toye te mpona kozwa 100 francs na bino po ete biso tokobonga religion africaine okoma malamu mokolo moyindo akokoma malamu nde religion africaine ekomi malamu mais mokolo oyo moyindo akobika te religion mpe moye ebika eza te donc tokobika biso bangunza mokolo bayindo bakobonga toza na posa ya ba 100 francs na bino te po ete babundi oyo tozobunda na bango etumba bazali bango bayebi esika etumba oyo ezali bango mpe baoyeba esika oyo tozokenda kaka etumba kasi bino tozoloba opposition majorité société civile botala ngele po ete totikali na mikolo ya kotanga tata mokeli oyo azali lion akobeta boyoka religion africaine po ete bolanda lobiko ya bayindo soki bino te soki oyo torate période oyo eza na période oyo ezoya oyo eza na plus grave encore kolandela eleko tosili kozala matondo oyo bandeko balandi soko tokorate periode ye ezali na periode ye ekoya ekozala plus grave koleka periode ye ndeko na nga nema mpa bambote ata na bato mibale tobendi mpenza suka ya manaka na biso mokolo matondo mingi
mbote ezali ebele kasi soki topesi ndenge atuyo mbote te na mosala monene bozali kosala ndenge mwaila ndenge ya moseka mpe basusu bozali ebele mibo bozali ebele ndenge ya dubilo bozali ebele na kokoba kaka kopesa bambote soki bokati biso te matondo tolingaka bino mingi ata soko tokotangaka bino te etando eza ngonga kozala na moto na niveau ya ngunza manoka na plateau ata bakopesa bino ngonga mobimba to ngonga misato ekobima moke po mai ye bakoloba eza ebele tokanisi koloba mbote mingi na nengwa mvovi kuna na France mpo nini te nengwa falanga nengwa nanga nengwa lusansu tokosilisa te toponaka be échantillon boyimaka te tobosalaka bino te boze omitema mabiso tolobi kimia ya fumuki mbangu balongo mpe bankoko ezalo mabota mabiso tokutani mbala ezekoya matondo